La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te c'est yo Yesu. Famille autobota makana c'est Dieu qui nous les impose. Nzambe dem te impose biso ba famille autobota manango. Ndeko ba changer ka été maman ko changer été papa ko changer été ya to le kino ko changer été parce que Nzambe ndé a imposé quel que soit défaut nyo so ko na famille na yo c'est ta famille. Shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bokutami tika Nzambe alola pambola bino Nzambe alola asala bino bolamu tokutani so lelo po to partager te moko Nzambe tie kati na ngai to lobela lelo si fouiller les mauvaises compagnies thème na biso to partager lelo sous thème na biso ezali la famille on les choisit pas, c'est Dieu qui nous les impose, mais les amis on les choisit, c'est clair. Famille toreko famille ba famille tobota manango Nzambe muto imposer biso ba famille wana ke yo kozala na famille o yo kozala na famille o mais ba ami Nzambe imposer biso te, c'est à toi de faire les choix ya koyeba moninga nyo kotambo na ye moninga nyo kozala na ye famille ko pona yango te parce que Nzambe ndi imposer biso mais ba ami ozana ntoka ko pona ba mini ya kotambola na bango na sena moyi oyo. Étant qui moi en Nzambe faut baba camarade ni ya utambola na bango. Verset to partager lelo to jouer on a 1 Corinthiens 15:33 to tengna les yeux bisabiso to mikosate baninga ya mabe babe bisaka baninga ya malamu. Votre poème ta jouer bisabiso to mikosate baninga ya mabe babe bisaka baninga ya malamu. Tous 3 catégories ya ba camarade. Catégorie el boso to kolobeleza camarade o ayaka pana yo kaka amibenga kandeko amibenga ka camarade ma copine apusa na pembeni na yo alandaka kaka oyo zanango apusa na pembeni na yo pona intérêt alingaka yo pona intérêt alingaka yo pona oyo zana yango nde camarade wana amibenga ka ma copine ndeko na ngai mais apusa na pembeni na yo kaka pona intérêt koya kulukeloko moko epai na yo ou azana ngo dans les besoins ndoko mona pusa ni pembeni no ya komi bengisa moninga camarade une fois kaka jue loko apusa na kina ngo azalaki na ngo besoin epai na yo mona akei na ye atiki yo okoyoka appel na ete okomona pena ka akei na ye parce que ayaki epai na yo intérêt ajue loko ayaki kozwa akei na ye alandaki yo kaka pona intérêt jour à cause de dans les besoins aye sous ce pas na yo camarade amibe a comme si ko benga camarade ma copine de konanga mwana mama nanga pona kaka azwa eloko oyo azana ngo posa après ko eloko wana omona asimbi nzela lisusu akei na ye yalanda ko ka pona intérêt alanda ko ka po pesa ye alanda ko ka po sunga ye mais osoko zana pasi soki ko betele porte au sunga yote ato leleli passe na ondeni ya usunga yote mais soka azangi akoya koluka yo ayaka koluka ka pour l'intérêt wana eza première sorte ya ba camarade. Deuxième sorte to deuxième catégorie ya ba camarade eza camarade oyo ayaka epai na yo kana ba futilité mokili oyo ayaka epai na ba futilité ka mokili soka ye epai na akomi kolakisa oyo yazali akomi kolakisa yo bozwi na ye akomi kolakisa yo amoni tenga tala eloko na sombaki yango boye tala saki okoti na sombaki 3500 €, saki na sombaki 2500 €, elambo na sombaki 4000, elambo na sombaki 1000 ayelaka oka ba futilité mokili oyo eza ko aboutir epai na eloko moko te tant que chrétien soka ye epai na yo ye eza kaka kotonga omoni te kinga na salaki boye omoni te kinga na salaki boye omoni to asalaki boye Bible nde toti kotanga na 1 Corinthiens 15:33 Bible ezobisa biso nini les mauvaises compagnies corrompent des bonnes mœurs baninga ya mabe babebisaka oyo malamu moninga nazo komema ere nyonso tuna ba distraction ere nyonso soka ye kaka tangaka bakombo ya bato tala ye ekuta asalaki boye tala abandi kotonga baninga akomi koloba mabe ya bato yo tant que chrétien ndeko nanga azomemela yo nini ye bango ndeko nanga azoboma vie spirituelle na yo azoboma vie spirituelle no parce que Bible ezobisa biso baoyo nyonso batongaka baomona bakonza likolo te ye tanga azoyela na vie ya kotonga baninga koloba mabe ya baninga ye ba yango ndeko nanga ndenge kaka yaka kotonga baninga epai na yo ndenge amemelaka oka banouvelle ya bato ndenge mpe akendaka kotonga yo pa bato soki oyebi te ndeko nanga kotonga bato epai na yo ndeko nanga ndenge yaka koloba mabe ya bato epai na yo ndenge ayelaka ba nouvelle ya bato nyonso tu
yeba ndenge pa kenda ka kotonga yo na pe kotonga yo ndeko na yo etaki chrétien pona ba ninga nyo kotambola na bango famille to botamaka nango nzambe nde muta imposa biso famille obotami nango so obotami na bandoki na bandoki na famille yo botami ezala ozana famille no ozana ndeko no moko aza moyibi ndeko no moko aza ndoki ndeko no moko aza soki ndenge nini na koyo kozala eza famille o nzambe imposa yo atinda na mokila bi yo kobota makana famille o ozana droit changer famille te famille o ozana droit changer te ndeko na yo ozana droit changer ndeko na yo te tim ko yeso ozonga atika la kan ndeko na yo parce que nzambe nde muta imposa yo na famille na mais ba ami ozana droit kopona ba mini na kotambola na bango etanki yo mwana nzambe atambola kana n'importe qui te mwana nzambe faut pona ba mini ya kotambola nango ba bol moko eloba boye lilala moko ya mabe soko tiango bisika malala ya malamu ezali soki malala neza ta 100 yeba ke lilala moko wana kaka ekopolisa malala nyonso tout 100 wana ki mokili kutu etalisi biso bongo Bible zoyebisa biso totanga na Psaume chapitre 1 tobandi na verset 1 Bible zoyebisa biso na Psaume tokota sengo eza na moto oyo avandaka esika moko na bamonker te bato batongaka bato balobaka mabe ya bato esengo na moto wana asanganaka na bato ya modele wana te yo etaki mwana nzambe yeba entourage nini kozala nango yo mwana nzambe yeba baninga nini koyi kotambola na bango moninga omonaka amemelaka eloko moko te ayelaka oka na bafitilita mokili oyo nga na sombaki boye nga na lataka boye nga na vivaka boye nga kuteloko boye ayela oka bafitilita mokili oyo aportelaka eloko moko te etant que chrétien yeba na kokolisa so vie spirituelle na yo moninga wana aza moninga ya kovanda na ete koyina eza lisumu ndeko na nga na kosa ote koyina eza lisumu so oza moto oyinaka yebaki omona bokonza likolo te mais koséparé na baninga ya mabe wana eza lisumu te ndeko na ngai kokabona na baninga oyo bazoboma vie spirituelle na yo mpo ntango azoyela o vi ya kotonga vi ya koloba mabe ya bato ere nyonso yeba yango siko ndeko na ngai yo vie spirituelle ezomata te yeba yango ki azoboma nde vie spirituelle na yo ntango yo ovandi okoti na kati ya matongi na yo okoti na kati ya bafitilité na mokili seko nasomaka 2000 euros sa elambo nasomaka 3000 euros chaussure nasomaka 4000 euros yaelaka oka bafitilité mokili eza koaportele oni na vie spirituelle na yo akokomisa wana vie moko ya kolula bisonga mokili to kolula biloka mokili oyo peut-être ye makoki na aza na capacité na bozuna ye aza na makoki ya kosomba sac ya 2000 euros ya 1500 euros wana eza seno bozuna ye mais yo bozuna peut-être oza na wana makoki ya kosomba sac ya 1000 euros te oza na wana makoki ya kosomba sac ya 2000 euros te ntango ye azoyela oba masolo wana ntango nyonso to bible ezoyebisa biso la foi vient de ce qu'on entend excès de koyoka bafitilité na azoyela ntango nyonso to ke nga nasombaki boye nga nalataka boye nga mutuka na kutu prix oyo nga elamba o prix oyo excès de koyoka ti okomona pe un jour okondima okokoma pe envier okokoma pe olukoba na vie oyo ya kolula na vie baposa mokili okoya kopeshe okoya komema masumu ekokoma pe kotinda osala oyo yasalaka mpo okoma pe lokola ye ndeko na ngai tala bakamarade nyo kotambola na bango mpona baninga nyo kovanda na bango soki omoni moninga nazwa koboma vie spirituelle no le choix est clair ya osepare na ye abraham akabwanaki na lot tanga monaki bozwi azalaki na yango na bozwi ndeko ne lot azalaki na yango basalela baserviteur ya lot na baserviteur ya abraham ntango bakomaki na baquerelle par rapport ya biloko oyo babandaki kodirige bamaître na bango ntango ekomaki na badispute entre lot abraham na lot mais les choses ezalaki claires séparation ezalaka lisumu te les choses ezalaki claires abraham alobaki nini soki boye ezosimba te namoni nga na yo foto kabwana abraham ayebisaki lot soki boye nde tozokontinue kaka boye donc vraiment soki ezosimba te malamu tokabwana lot soki okokende na gauche nga na okende na droite soki okende na droite nga abraham na okende na gauche les choses ezalaki claires abraham asololaki na ndeko ne basalaki séparation mpo mabe bota te séparation eza lisumu te séparation eza lisumu te na miso ya nzambe moi soki omoni camarade oyo oza na ye amemelaka eloko moko te yayela koka vi ya kotonga bato vika ya koloba mabe ya bato yeba mpe akendaka kotonga yo kaka bongo ndenge kaka koloba mabe ya bato epai na yo ndenge mpe akendaka koloba mabe na yo epai ya bato sanke yo oyeba ndeko na ngai premier camarade sorte ya camarade oyo kotalisa eza camarade oyo alingaka oka mpona intérêt alingaka oka mpona oyo oza nango akoluka oka so aza dans les besoins soki azwi eloko azalaki nango mposa asimbi nzela akeye okomona ye lisusu te
akoyoka su posa na ojour akoma su dans les besoins ya likambo moko salela ye to eloko moko pesa ye nde omonia ekoluka ye kosalela soki osaleli yango lisusu akimi aza pe camarade oyo soki ozangi aopesa yo te mais soki yo aopesa yo te mais yo nde kaka opesaka ye yo kaka nde salelaka yo kaka apesaka mais yo soki ozangi akosalela yo te. On a première sorte à camarade. Deuxième sorte à camarade de notre total, c'est awa. Et ça camarade ou aïe la coca ba fitilita mokili. Camarade ou aïe la coca na vie moko ya envier, ba vie moko posa mokili, ba vie moko masumu, ba vie moko ya kolbaka maber, ba tu na vie moko ya kotonga, ba tu na vie moko ya kolakso ke ngana somba ki bonga na la tarbu. On a deuxième sorte à camarade. Ça ba camarade ya ko ça la séparation na bango. Le choix est clair. Camarade azo me mon angela en fer. Camarade azo le temps on na vie masumu. Camarade oazo pekisa otango nyonso pusana na présence en Nzambe koma ko envier na ko envier wana okosala lisumu to camarade oazo préparer le nzela en fer azo me mona nzela en fer camarade abonde ko na ngai oko continue kozala na ye pourquoi okoko inaete so on est ko benga na diminuer na ba appel so bana ko kinanda kuna e kata ko kinanda kuna e diminuer yango diminuer parce qu'azo préparer le en fer azo quoi aboutir ne lo comme rotin de konanga au continent qui a bon pourquoi séparation za mabete séparer na motono so azo memelo implicité na vie séparer na motono surtout oyo azo akoyela yo ba vie ya masumu na vie moko azo préparer le nzela en fer sans le savoir séparer na camarade no so zo kana via kotonga ya kolobaka mabe abatu ya kolakso ba futilité mokili oyo les choses est clair. Bami ba pona comment na nzambe faut pona ba camarade nino kotambo na bango ba camarade nino kozana bango etake chrétien soko zwi kola kokutana camarade no soko zo sala mabazo zongo sona nzela ke loko saleza mabe bible pekisi yango loko ezali sumu na miso nzambe camarade abonde konanga simbaye pesa nzambe merci linga katango nyoso camarade abonga zalaka pembe nopo soko ngo sala mbeba azongisa ona nzela soko ngo sumuka ayebisa ke lisumu eza mabe soko ngo kweya soki loko eza mabe ko sala ngote eza lisumu na miso nzambe camarade abongo linga katango nyoso simba ependa ndiko nanga azaka tango nyoso tu pembe na yo camarade ya modèle wana mwana nzambe autant na ba camarade oyo ndo ba bina bango nzambe te ba camarade bazo sala makambo zo sepelisa nzambe te wana nde ba camarade oyo pona autant na bango ole yo po gagner bango mema bango na nzela nzambe non yo se laisser no faire na buzoba na bango o se laisser no faire na matongi o se laisser no faire na ba fitilité bango bazo yela yo ole yo gagner bango o mema pa nzambe yo sali no yango te ko ba camarade bango continue ko vivre na bango pourquoi les choses est clair tala ka minyo ko tambola nae o azo mema na nzela en faire azo me mona nzela masumu aza ami ko séparer na ye ndenga Abraham a séparer kina Lot séparation ezali sumu te division des ali sumu en des ali sumu mais séparation ezali sumu te muninga azo me mona via mabe na via loyenge na via masumu na via koiba ko tonga ko boma na via bandaka banganga muninga bonso kabo na miso nzambe ezali sumu te muninga azo eloka na azo eloka ozo mona kazo protéger lo komo te azo ko affaiblir de vie spirituelle na yo azo ko affaiblir vie spirituelle na yo so camarade bonso o sali séparation est-ce que ezali sumu camarade azo eloka via ko tonga ka kolobaka mabe batu yenda zane mo santo batu no soto bazala ka mabe yeba kendinga ka kotonga batu pano akenda pe kotonga we pa batu camarade bonso o sali séparation ezali sumu te o diminuer ba pel so ko kenda pa na diminuer ko kende pa na ye diminuer parce que oza mwana nzambe ndeko na ngai fuis les mauvaises compagnies soko zu camarade azo memona nzela nzambe camarade azo laksa ke loko zo sala eza lisumu na miso nzambe ma soko sali maba abangelo ba mono ndeko na loko zo sala sepe na ngote ndeko na ko tonga eza mabe so moni muninga na problème lukaye kutana na esolola na ki ko tonga to tonga zo mate za propreté camarade modèle na simba e kumisa nzambe ozi chance ya kutana camarade bon camarade so sala mabe moko ya so gangola bi non ko sala mabe te na miso nzambe za malamu te camarade bon simba mais camarade azo porter le loko moko na vie spirituelle na yo azo préparer le nzela en fer camarade bon so sala na séparation za lisumu te so sala séparation za na mo lisumu te ko inaite camarade alinga ko na terrain alinga okana oyo zana mo so sala pe séparation za na mo lisumu te soki ozangi oza na pasi akipaka na ye yo te akosunga na ye yo te soki ozangi me ye soki azangi yosunga ye me yo soki oza na pasi osunga yo te ata yoki yo na pasi ata yoki yo na problème etali ye te
ya ko ya koluka soki kaza dans les besoins ça les likambo moko nda ye koluka yo camarade bon soko bi pour ça la séparation les gens les soumuté les les soumuté pas au porte-le loko moko te azo porte-le loko moko te les choix est clair de konangai conseil muke kaka na yaki to partager na mino bande konangai yango wana oyo soko tia ngona misala okoza malamu na bato okozala rancunier te okozala na binemi te yebaki mwa nzambe soki oza na ennemi okomona nzambe te eza boye kamaka nanga sala mona okangisi ennemi non soki oza na ennemi ndeko nango omona nzambe te kokangisa ye ennemi te koyina ye te parceke okomona nzambe te soki mpe okangisi ye ennemi oza na ennemi omona mpe nzambe te mais sala séparation évite ye azala mosika na yo linga pena azala mosika no parceke aza koaboutir eloko te na vie spirituelle na yo mais aza koya koprépare yo nzela ya enfer zala musika na ye zala musika ya camarade azo memona nzela enfer camarade ayela ko na via kotonga ayela ko na via ba fitilita mokili ozala musika na ndeko na ngai camarade alinga ko kana intérêt soki ozala passe ya kosunga yo te amibenga ka moninga po azwelo ko eza pa na yo soki azwe yango oza su moninga te sala no séparation sala musika na ye po emema ona masumu te po emema ona koyima te na koyina te koyina eza lisumu sala séparation zala musika na ye po mlobi mabe ya te koyina ye te koswanisa ye te kotonga ye te koloba mabe na ye te kokangisa ye mpe enemi te parceke soki osali yango etaki oza mwana nzambe okomona nzambe te eza yango te nzambe atikela biso bolingo mais loko ezomema ona lisumu les choix est clair bible ezo yebisa biso loboko moko so loboko eza mpona occasion de chute kata yango ndima okota lola loboko moko ki ozala nango maboko nyonso mibale emema ona enfer ami toponaka baami toponaka ami nini yo kozala nini okozala te parce que oza libre ya kosala choix oza libre ya kopona baninga nini okozala na bango na okotambola na bango te etanke yo mwana nzambe etanke chrétien tika nzambe alola pambola moto nyonso alandi message oyo conseil oyo napesi soki otiango na misala vraiment okomona loboko ya nzambe totangi bible yebisi biso fuye les mauvaises compagnies corrompent de bonnes mœurs soki omoni message oyo esepelisi yo partager peut-être kosunga mpe ndeko mosusu aimer vidéo aimer commenter soki osabone na chaîne na ngai te osabone ekosala nga bien nzambe alola azanga te kopambola yo soki yesu masiya azongi te soki yesu masiya apesi so pema na bomoi pourquoi pas toleka so topartage oyo nzambe akotia kati na ngai nyonso eza kaka mpona lokuma nzambe tika nzambe alola pambola moto nyonso alandi message oyo akokisa baposa ya mitema na bino tokutani na la prochaine.